Je suis Joe Tshisekedi Kasonga, président du mouvement libéral pour la jeunesse, l'incarnation de l'espoir, la jeunesse congolaise, défenseur central du chef de l'État. Nakozela te na minute oyo ke non, tosi tokoti deja kutu na Rwanda, tokosala boye. Non, non, wana eza secret d'État. Bozala ya kimia. Chef de l'État azo frapper fort silencieusement. Eza ebele ya kotia kimia na mboka mpona po wana. En tout cas, bana mboka bazala kimia. Eza na président moko très conscient depuis juste banda mboka toviva na mboka oyo. Président aza conscient, aza affecté na douleur ya peuple congolais, eza Félix Tshisekedi. Na régime passé, biso bakanga biso en pleine campagne ya actuel chef de l'État Félix Tshisekedi, parce que naonosala propagande. Bakanga ngai, batianga na bademiap, omoni, tolala na prison wana. Lelo chef de l'État azwa pouvoir, aboyi korecourir na bapassé. Soki nazali mutu moko sanguinaire, rancunier. Salut la famille, c'est Patrick Beckham. Biso nyonso tolanda Mapro. Bato nyonso bana posa ya ata magazine promotionnel. To bana posa basala bango bapib, basala mamutu, tolandaka Mapro ya Robert Coutinho ye moko. Esa biso bien Mapro, Mapro, biso tu tokotanga magazine wana et puis tokotyango poids. Merci. Bino nyonso bolanda magazine Mapro Mag. Bino nyonso toza ensemble. Bana Kin, bana Congo, monde entier, en tout cas naza liboso na bino, nasengi na bino tout magazine na bino yango Mapro Mag. Tout le monde bosabone, bolanda yango. En tout cas biso bastar na bino toza. Merci, trop chers fidèles téléspectateurs, pour bozala vraiment ebele ndenge bomesana kozala liboso ya betando eke na bino mpe na bachaîne YouTube oyo biso bomesana mingi kotala biso ndenge tolekaka. E na lelo toza koprésenter bino une personne ke boyebi ye déjà bien, alobaka kitoko, atalisaka baréalité kitoko ya mboka, président ya jeunesse libérale. Vraiment, je vous dis la vérité, c'est quelqu'un oyo wana abengaka ye génie savant. Mais boyebi ye, e lelo bozomona baréalité ezoleka na mboka na biso. Est ce que lelo ya ta jeunesse akoki kose retrouver te na makambo nde toza kozela gouvernement? Tolobela mpe mwa mingi na makambo informateur na biso, tolobela mpe mingi makambo mingi eza na Est na biso, parce que ye aza mwa mieux placé et tant que moto aza kovaloriser lisusu jeunesse congolaise na biso. Toyeba comment eza kolekelela, tomeka mwa kodécouvrir na oyo mpe toyebaki te. Alors directement, fidèle le téléspectateur na bayoutubeur nyonso oyo bozolanda biso partout na monde, ye toza na ye, Joe Tshisekedi, mwana mboka solo. Eboni nde? Ndeko Robert, senga komona yo. Boni santé? Santé eza kimia, toza kaka tozobunda mpona mboka. Nazalaki libanda mboka, sikoyo nazongi, betaki tour na Est mpona oyeba yango baévolution, parce que nakose représenter lisusu. Nga aza mwana mboka Joe Tshisekedi, président ya mouvement libéral pour la jeunesse. Wana eza plateforme na nga. Naza mwana ya UDPS. Makila. Naza créé par Etienne Tshisekedi, baptisé par Félix Tshisekedi. Donc nga aza na rôle mingi ya défendre la jeunesse congolaise. Mpe nabetaki tour na mwa Goma mpona kotala évolution. Donc nazongi sikoyo na mboka mpona baactualité, kopesa peuple congolaise actualité quoi. Donc eza Monsieur Joe, valeur na biso eza vraiment mingi, surtout na makambo etali jeunesse, parce que ndenge yo ozalaka déjà na makambo yango, espoir ya jeunesse ezalaka vraiment kitoko. Yo moto obeti mwa tour na Est na baréalité ya makambo oyo ndenge kolekelela oyo, eloko nini okoki koloba tant que président ya jeunesse na bayimoko bakolanda biso partout na monde? En tout cas, mpona kolobela mpona bajeunesse congolaise, nakolinga na majore naloba mpona peuple mobimba, parce que biso nyonso toza bacongolais. Eza likambo oyo ezotuta mingi mboka na biso. Alors Kende na nga na Goma, na Est précisément, na Goma, tolandelaki makambo oyo se passe kuna. Naza na babureau na nga oyo totravaillaka na bango ensemble. Ce qui se passe à l'est du pays eza ke infiltration eza makasi. Est kuna eza na bato oyo omoni bavandi, baza bacongolais, mais baza utilise po bafutaka bango, oyo bazoteka basecret na mboka. Pas non seulement na peuple, eza mpe na armée. Yango nasengaka mingi na VPM Jean Pierre Mbemba, oyo namoni aza ministre moko asala descente. Asollicitaki récemment papa chef de l'État que il fallait ba basoulever ba peine de mort ya bato bazotrahir mboka, surtout na armée. Baza bainfiltré, infiltration eza makasi mpe na armée. Nde eloko ezotrahir mboka na biso, malgré efficacité au chef de l'État, détermination chef de l'État, mwana mboka Félix Tshisekedi aza nango. Bainfiltration wana nde bazopesaka basecret. Soki te, me bitumba oyo Félix Tshisekedi asisango kala. Mais tozwi déjà bastratégie ya sika. D'ici nanga azolaka na bana mboka, tokutana na chef de l'État, tokutana nzoto na nzoto. À part la jeunesse congolaise, na koyeba kotalisa chef de l'État Félix Tshisekedi idée nini biso mpe tokopropose, parce que biso toza bilenge. Tokenda bamikili ebele, omonaka bilenge eza na force, eza na force ya kosakana te. Donc ngai oyo mwana bino Tshisekedi Joe, naye na mboka Congo. Namoni totalisi biso mwa ndenge eza kolekana, mais sikoyo mpona trahison wana, est ce ye mei le président de la République Fatshi Béton moko ntombo, ntango amoni babiloko wana, bapeine de mort, mais jusque là tozomona kaka te ke baza kobima te, ke bakanga bango, parce que makili ezosopana, mwana mboka, makili ezosopana mingi du jour au jour, bato baza kopanza, baza kokima. Eloko nini oyo bazwi comme conclusion moko générale pour que makambo ekoka na suki kosalama te? Je pense que soki botali, chef de l'État a changé système. Le fait de trop parler na média, bomonaki dernier briefing asalaki na bajournaliste, azalaki un peu pragmatique, hein. Moni stratégie, vraie stratégie ebimaka na polele te. Bastratégie ya makasi ezali, et surtout na bandeko oyo baza bainfiltré. Bozomona ndeko Jacques Mamba, ex député oyo wa MLC, abimaka na Lukunga. Biso kutu tosoutenir, topesa ye bachance, mais lelo atrahir mboka. Baza bato likolo ya likolo ya soso na Thomson. Baza bato moko boye oyo faut babanie. Baza bato moko bakotia so lokolo na mboka te. Yango na tolobaka ke mboka, soki RDC ezozwaka bitumba tout moment, eza parce que bainfiltré, basoife d'argent, bazoutilize bango mpo batrahir mboka. Preuve ane, bomoni nanga lelo Mamba ye. Donc liste eza molai, eza kosakana te. Alors yango na biko chef de l'État neti azotravaille na sous-marin. Bana Congo, peuple Congo, bozala kimia. Chef de l'État mpona bitumba asala so bamesure ensemble elongo na mwana mboka Jean Pierre Mbemba. Bitumba wana eza so ya koloba mingi te, ezaki kofrappe, kofrappe, kofrappe. Faut pas toloba yango kaka na média. Ntango ekobetama, bato bakoyoka. L'essentiel ke kimia ekota. Déjà tozo récupérer déjà ba territoire oyo bakangaki molomolo, ti bana mboka bavanda kimia. Président alobaki soki ayoki ata litière moko ya lisasi. Oui, nayoki bainternet ebele babengi ngai, batuni: mais chef de l'État abiaki na moindre une escarmouche, eyinda eyinda, eyinda eyinda, tout ça là. Bon, alobaki yango, mazotenir na parole wana. Ndenge babage eza neti bale te oyo na elolisaka etyabi te. Bamesure ezwami déjà. Nakozala te na minute oyo ke non, tosi tokoti déjà kutu na Rwanda, tokosala bonono wana eza secret d'État. Bozala ya kimia, chef de l'État azofrappe fort. Silencieusement, aza force moko tranquille. Biso bato toyebi ye, mais tour oyo tozokutana na esali kaka na dépense du pouvoir, tozozwa ntango kokutana na ye te. Mais aza moto na biso, moto na biso te, aza mokonzi na biso, mais aza président na ndoko fréquenté avant comme chef de l'État. Donc je pense que d'ici là, opportunité kozwama, tokokutana na ye, tokosola na ye. Yango napesi chef intendance Tati Bilolo, chef intendance ya chef de l'État, azosala mosala kitoko. Nayebi ke bato baza mie oyo bakopesa biso opportunité tokosolola na chef de l'État, baza ebele, sans oublier mwana mboka directeur du cabinet Guilain Nyombwe na Dikaba, mama Nicole Tumba Bwacha. Donc je pense que la solution ezali to oyo tokoloba mingi te. Toyebi eza bitumba etali mboka, toza ensemble. Tomoni bato ebele bazosala bamessage par-ci par-là, donc tomoni ke unité ezali, unité nde epesaka force. Donc tokofrappe et puis tokoécrase, tokoécrase banguna nyonso. Lelo, après avoir makambo ya Est oyo ndenge eza komemama, mokonzi ya mboka toyebi asalaki mwa ba déplacement moke moke. Toyokaki ke faut bakutana na Lorenzo, bakutana mpe na moninga na ye oyo ya Rwanda. On se demande eza di ya nini? Bon, je pense que na briefing, hein, je pense na briefing wana, chef de alobaki bien, c'était clair devant bajournaliste. Alobi ke bazosollicite ye, azosollicite te, mais bazosollicite ye. Omoni, c'est pour dire que chef de l'État aza déjà na position moko vraiment radicale mpona mboka. Ye alingi mpe négociation wana ezala conditionnel. Nayebi te soki olanda briefing. Négociation wana ezala conditionnel. Conditionnel, c'est-à-dire ezala bamesure moko ekoprotege mboka na biso. Ezala négociation moko te tokabola nde ya protection ya mboka. Baofuti. Oyebaka chef de l'État aza na baregroupement minene oyo ekangambaka Afrique, aza na baSADC, baotolingo wana ezo repartir na mboka, parce que ezosenga kaka kobundezaka makila esopana ti basorte eza ebele ya kotya kimia na mboka. Mpona po wana, en tout cas, bana mboka bazala kimia. Eza na président moko très conscient depuis juste banda mboka toviva na mboka oyo. Président aza conscient, aza affecté na douleur ya peuple congolais, eza Félix Tshisekedi. Mais oyebi ke na vérité mpe azalaka sanguinaire te, je vous dis, sanguinaire, alandi batata na bango. Alandi lokolo ya docteur Etienne Tshisekedi. Moni biso oyo na régime passé, biso bakanga biso en pleine campagne ya actuel chef de l'État Félix Tshisekedi, parce que naolosala propagande, bakanga ngai, batianga na bademiap. Omoni, tolala na prison wana. Lelo chef de l'État azwa pouvoir, aboyi koyela baface. Soki motu sanguinaire, rancunier, akoyela bato wana, parce que lelo mpe bango nakolase message na baoyo baza pembeni na chef de l'État. Eza bato ebele mpe oyo baza pembeni ya mokonzi ya mboka ya traître oyo toyebani bien. Politiquement, osoutenir chef de l'État, mais na sisi azali libanda boye, azoboma bato, atoyebi bango. Alors yango emoni ke ezosala vraiment diligence ke nakutana na chef de l'État. Mingi ya koloba eza surtout na porte ya jeunesse congolaise. Oyebi ke d'ici là nde baze bamemaki informateur, chef de l'État amemaki monsieur Augustin Kabuya oyo azosala. Tozokoma na yango, yango mpe tozokoma na yango. Oti kotalisa batraître nyonso bazali, bayebi bango déjà, parce que batraître déjà, soki déjà bayebi bino, force eza lisusu te. Na ngonga oyo toza koloba na yo awa, bakomelaki biso mpe mwa bamikanda, batindaki biso mwa bamessage. Ejo azosala mosala kitoko, ejo azolobela mokonzi ya mboka yaka nyonso, ejo azotalisa jeunesse réalité. Eza jeunesse mpe bakomi kozwa conscience. Sikoyo jeunesse bakomi komituna: bomoni bonheur na biso, batalisi biso yeyo président libéral ya jeunesse, ye aza kotalisa président ya mouvement libéral libéral pour la jeunesse, yeyo Jules Tshisekedi. Mais sikoyo toza komituna. Tokomi sikoyo na regime oyo tobengi ya sika, parce que tolobaki lobaki na biso première mandat ezalaki azoluka nano akanga ba trou, ba mabulu, mboka ezalaki na mibulu. Réellement tomoni mpe makambo ya mokonzi ya mboka asali oyo vraiment ezalaki te, tomoni esalemi wana réel, clair na miso, ata ondimaka to kondima. Mais sikoyo na ngonga oyo tokoti sikoyo deuxième mandat, président mokonzi ya mboka alobaki ke erreur oyo esalemaki liboso ekosalama susu te, ezongela masusu te. Sikoyo mpo na jeunesse bayi mboka, alobi nini cette fois-ci na deuxième mandat oyo? Bon, mpona deuxième mandat oyo, je pense que na plein avant tokoma campagne, chef d'État ayamba biso na Palais du Peuple, alobaki aza déterminé ya kotravailler na jeunesse congolaise, hein. Donc apesaki chance na banini, na ba jeunesse congolaise. Mpona orientation. Mpona orientation ya aorientaki déjà que eza bana bavision na ye, fallait travailler na bango. Alors pour la jeunesse congolaise, je pense que cette fois-ci chef de l'État tenir compte la jeunesse congolaise. D'ici là, ndenge informateur azopesa, avait identifié majorité, je crois que dans peu de temps bazo nommer premier ministre. Premier ministre oyo bakonommer akotravailler, akotenir compte na vision ya chef de l'État. Po biso déjà mikanda oyo abongisama, bajeunesse, bagroupe eza ebele, donc tolingi biso Ebale mwa mingi, bajeunesse baza na bango ebele, mais moto oyo vraiment atombolaka jeunesse mpe ozomona ke capacité na ye, façon na ye na travail na ye na elobeli, ozomona ke moto soki akende poste be awa, makambo malongi kosala. Bon, omoni, depuis chef de l'État azwi pouvoir, nazalaki pas trop na bamédia, nazotravaille mingi na petit peuple, bandeko bazosouffrir. Biso tozwaka baproblème oyo vraiment eza na base, résoudre yango vraiment. Oyo tobimisaka, connectaka na bato oyo baza pembeni na chef de l'État. Alors tomoni ke kopasser par bato eza correct. Biso bato toza na terrain, faut na base ete chef de l'État akotenir na parole na ye ya kotravailler na bilenge oyo bayebani na moko, bauti libanda te, oyo baza ya mboka. Mwana mboka balingi mingi, babenga mwana mboka Joe Tshisekedi. Baoyo ebele bayebi ngai te, namonaki nazala bamessage de part et d'autre, parce que naza na page Twitter, naza na page Instagram, naza na compte TikTok, Facebook. Bandeko ebele na mosusu bazotuna ngai Joe Tshisekedi, ebele bazotuna ngai kombo wana euti wapi. Ngai nabotami na famille, koko na nga kombo Tshisekedi, ma papa na ngai kombo Tshisekedi. Bon, nayebi te soki obenga coïncidence, eza eza histoire moko un peu élargie, parce que une fois awa Etienne Tshisekedi alongwaka kaka, azongaka kaka Kasai, ayaka pa koko na ngai oyo abengami. Mama ya Kibokila, ngai naza même province, même village na chef de l'État, naza moko Ntombele bena. Donc j'allais dire que déjà chefferie moko, secteur moko. Donc c'est ça pour l'éclaircissement. Mais pour la jeunesse congolaise, tozala déterminé, fallait tozala trop déterminé ya koaccompagner chef de l'État. Toyebi baproblème ezokanga mboka. Biso bajeune conscient ya République toza ya kotelema. Bamanipulation wana etour oyo ekoleka te, parce que eza na bajeune moko ya cabale moko basalaka, bapoliticien mosusu oyo bazala na volonté ya bien te, bazo konégliger bavrai guerrier ya biso. Bavrai guerrier totelemi mpona koreprésenter peuple congolais, kosala mosala na image ya chef de l'État et puis kotia peuple congolais na kimia. Slogan wana ya peuple d'abord, bato ebele bazobenga yango le peuple d'abord. Nalobi le peuple d'abord ezali mandat oyo. Botala mokonzi ya mboka atambolaka, asala campagne. J'ai jamais vu un président en place asala campagne neti chef de l'État Félix Tshisekedi. Atanga na province nyonso mpo ayeba baproblème nini bazodéranger chef de l'État. Yo comprendre que azalaki na bato mosusu oyo azotinda bango mission, bazoluka mbongo yango. Chef de l'État azwi mayele ya makasi koleka lisusu ntina oyo azotravailler na bango balingi mboka. Oyo bazo travailler mpona ba famille na bango te, bazo travailler mpona peuple congolais. Donc nabanzi ete makambo eza malamu, mwana mboka Robert. Alors nakosala transition moke, batala mpe mwa makambo oyo Joe Tshisekedi aza kosala na mboka, parce que tokobanda koloba ebele, mais faut tomonaka mpe mwa moke, tomona réalité. Mokonzi ya mboka, ngai nalobaka vérité, nabombaka te. Kusa na encourageaka moto na malamu. Soki azosala mabe, tokolakisa mabe na ye, mais pa mwana mobali oyo ya koloba ezali te. Tolanda. Changement, bana mboka bazala miso ya kofongwama, bazala manipule te, bazala géré te na bacourte joie. Hein? Changement il faut esalema immédiatement, et pour le moment mandat ya Félix Tshisekedi nano esili te. Tokotravaille, tokodégage tout oyo baza banti valeur. Napesi botoni mingi na bayo bayambi ngai, base na nga Kaluka. Alors, fidèles téléspectateurs, vous venez de suivre baélément oyo eza très clair ya mwana mboka Joe Tshisekedi. Bomoni ndenge makambo nyonso eza koleka, ya kobimba eza lisusu te. Tokomi na temps ya vérité. Oyo deuxième mandat, oyo eza première mandat te. Tozokanisa mabulu madusu. Tala ndenge ndenge Tshisekedi asali yango, osaka gungungu te. Tala Kasavubu, tala Shaba Linda neti na Europe. Malembe malembe tokotonga mboka. Mais yo ndoki, keba! Yo ndoki, keba! Ndenge so bandi kobelema, toti kotala baœuvre nyonso okosala, mwana mboka. Félicitation d'abord. Merci, Robert. Jeunesse yango tokomi na ngonga oyo azalaki na bino na Palais du Peuple, ndenge alobaki. D'après yo, po kala mingi te ndenge ozokutana mokonzi ya mboka, otalise réalité, otalise vérité ya makambo nyonso ndenge ekoleka, po peut-être eza bamosusu oyo bakendaka kokende korapide kokende epa na ye, balobaka oyo eza ya vraiment eza important te, bazwaka nde avantage na bango mingi, bakendaka kokosaka kosaka oyo azoloba yango akosalela te. Mais sikoyo, d'après Joe Tshisekedi, confiance oyo bapesi yo na jeunesse lelo, oyo kodecevoir biso te ntango okende kutana mokonzi ya mboka, ekomi mpe intérêt na yo, mpo tomonaka makambo vraiment? Nabanzi nalobaki yango na ebandeli ya émission oyo ke ngai naza fabriqué epai Etienne Tshisekedi, tambola na vision Etienne Tshisekedi. Bato tout congolais ayebi oyo aza Etienne Tshisekedi. Tshisekedi aza homme de parole, abunda mpona mboka oyo, motu nyonso ayebi luti wana eza makila. Donc Tshisekedi eza esprit moko ya vérité, eza esprit moko ya clarité. Donc topotaka mingi nanu peuple. Peuple ayaka liboso. Oyo ayaka mpona kotia intérêt, alingi mboka na ye te. Biso tobondi bitumba na Etienne Tshisekedi mpo ke mboka oyo évolue. Yango moni implication mpe ya mwana mboka, chef de l'État Félix Tshisekedi, ndenge azotravaille. Omoni ete biso toza na serment wana, tojura déjà que ne jamais trahir le Congo. Donc toza na idéologie wana, okende tokopesa oyo esengeli po que peuple congolais ezala na kimia. Biso oyo tovandaka ya petit peuple, tozalaka na peuple congolais, toyeba vraie réalité ezodérange mboka. Yango na betise te, nabi baye nyonso bakozwa message oyo, bakotalisa yango de partout pour que tozala solidaire, tozala ensemble pour que pour combattre banti-valeur eza na kati ya mboka. Bapasi eyebani, tokotanga te, moto nyonso ayebi bapasi oyo ezali. Alors eza na motu ya mokonzi ya mboka. Parce mokonzi ya mboka asengi tata azali na bilenge oyo baza mpona intérêt ya peuple congolais. Ngai mwana bino Joe Tshisekedi, tobandaki kombo lelo te, tozalaka mingi trop na télé te, totravaille mingi sur le terrain. Baimage elekaki, bomonaki. Donc toza ensemble, tozozela ete chef de l'État akopesa biso bamandat eke totravaille mpona peuple congolais. Merci. Awa tokozela, tomonaki ye mokonzi ya mboka aluki formateur, aye kopesa biso Kabuya Augustin. Augustin Kabuya, ok. D'après bino, ntango bomonaki eponameli wana ya Augustin Kabuya, mwana mboka. Oyo mpe abundi bitumba makasi depuis Tshisekedi wa Mulumba ti lelo. Choix wana epa mokonzi ya mboka epa na bino esalaki bino ndenge nini en tant que bino mpe jeunesse? Bon, choix wana nga or kozala udpsien, or kozala nani coordinateur ya mouvement liberal. Nga naza esprit Tshisekedi, je suis un Tshisekediste depuis libumu ya mama. Choix wana nasalaki yango, na analysaki yango na choix na ngai, je crois que eza choix moko très capital. Le chef de l'Etat a très bien reflechi na choix wana. Ndenge Augustin Kabuya aza mutu oyo nayebi ye lelo te, malgre ba diverses ba programmes aza nango, likambo aza na ba activites na ye, omoni ete aza mutu moko très modeste, aza mutu moko aza implique na ba sales jeux te. Depuis azalaki porte parole ya udps, c'etait une personne que j'admirais beaucoup, oyo nazomona que travail, nazo admirer ye ndenge travail na ye ezalaki ponctualite, omoni. Donc c'est une façon ya ko remercier chef de l'Etat na travail oyo mwana mboka Augustin Kabuya bomonaki ayaki na rapport après juste 12 jours du jamais vu. Ba Augustin Kabuya, Augustin Kabuya baza na ba esprit ya Etienne Tshisekedi. Baza pragmatique tokendaka na bino. Chef de l'Etat azui rapport asepeli nango azongisi ye lisusu alobi ke abakisa lisusu pour que mboka heure toko nommer heure bako nommer premier ministre mambo ezala malamu. Na vrai dire na minute oyo na français moko kasi français direct na deuxième mission ezolakisa deuxième mission ya Kabuya ezolakisa naza joueur na formateur ozomona donc d'ici là makambo eza bien nga mpe nakokutana na mwana mboka Gustin Kabuya mpo nayeba kotalisa ye mpe ba vision ndenge nini mouvement liberal pour la jeunesse oyo ezo marche oyo yango eza attache yango eza plateforme ya ba tshisekediste ya solo ya ba combattant. Combattant aza mutu abundaka na nzela te, combattant aza mutu azo bunda pona mboka, pona ba institution ya mboka na ye ekende kitoko. Donc c'est ça moyen ya ko eclaircir ba ndeko. Ba ndeko ebele ba monaka mot combattant comme ba voyous, non non non. Eza na sens en français, un combattant il faut oyeba combat nini. Donc on combat le bon combat, donc c'est ce qui est sur. Alors bana mboka bozala kimia, nayebi bobengi mingi de partout, ezala na poto, ezala mikili nyonso babengi, tozala très focal, très focalise na oyo ezoleka na quelques instants oyo, toko bako nommer d'ici là premier ministre, ça va. Alors, nayaki mpe namituna, ba consultaki mpe bino jeunesse? Po tango basali consultation epai ya formateur, est ce que jeunesse mpe bino mpe ba consultaki bino? Bon, je pense que Po eclaircissement makambo esalema. Role ya informateur eza pona identification ya majorite. Ba touche mingi na ba regroupement, batali ba oyo reellement baza bazo repondre na critère ya majorite. Je pense que une fois formateur azui ba ba informateur azui ba biloko wana nionso, okokoma na point sikoyo ya consultation wana, komonana na moto bako nommer. Pesa ba biso koyeba kotalisa yo okokutana eza nango kala te awa nionso eza dejà pret donc tokokutana d'ici peu donc c'est un peu ça. Alors lelo nde namoni ndenge ntango ezomemama ndenge ozomonela tokozela gouvernement quand? Bon gouvernement eza question ya ko determiner te mais eza eloko ya kala te. Eza omoni dejà na chef de l'etat Felix Tshisekedi ayebisaki bino te oyo aza très pragmatique faut pas aller de gauche à droite il connait dejà le système aza pragmatique donc d'ici peu pour ne pas dire mars ou avril ou comment chef de l'etat aza mutu ya surprise omonaka après une semaine bupa nionso ebimi alors. Azo travailler na sese silencieusement. Alors biso toza mpe bapanzi sango na ye, bato babundelaka mpona peuple congolais. Donc tosengi na peuple congolais bazala kimia po chef de l'État kosala biloko mosusu ya bakeno mbango te te, okende na bacritère, okende na bavrai bato baza bapatriote, bapatriote ya solo solo. Mosala ya solo. Ya solo. Afandi, afandi kaka na place oyo. Afandi na place oyo esengeli basala. Eza toko ndeko na nga tete moni biso batuni biso mingi, ndeko Joe Tshisekedi ezobimaka mingi mpona chef de l'État, ndenge nini, ndenge ezwa mandat te. Yango ndenge mpe nanga natuna. Yango wana nazoluka na peuple congolais bazala kimia. Biso tozalaka nde nalobaki eloko ebandi koboma eza bandeko oyo mpe bayaka liboso. Bayaka liboso nde chef de l'État aza motu moko aza mobele visionnaire. Bato ndambu bandeko kopesa bamessage epai ya mokonzi ya mboka te. Na tini oyo toza mpe mpe na bandeko oyo baza pembeni na chef de l'État oyo bazopesa bainformation chef de l'État. D'ici là tozokutana na ye, makambo kozala kimia, le peuple congolais akozala na kosepela. Nga na ye mpe nga alobaka poste te, nga na tshisekediste, nga na ye mwana ya Tshisekedi, ya Tshisekedi le père politiquement. Alors biso vision na biso liboso ezalaka toujours liboso so tokombataka kobukana liboso esinga Kabila no nga nakanga komedeka mpona makambo. Donc tozobunda mpona mboka. Alors tolingi lisusu te ke bato oyo bazodémérite bazala na place. Non, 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 cette fois-ci en tout cas, ensemble na mouvement libéral pour la jeunesse, tokokase biloko wana. Donc on est ensemble na peuple congolais. Alors, j'allais te demander encore une chose, parce que là, nous ça refait moins vérité, parce que dans la vérité, dans mon l'équipe est moins mingi. Vraiment. Alors, lelo, la conclusion, nous sommes au distribution makambo. Au distribution vérité, tu na Est, ozali kuna, président ya jeunesse, azwi makolo na ye tiaki na Est, pour vérifier réellement. Aya kotalisa biso vérité boye, pesa oyo olobi yango wana mpo biso tovérifie mpe tomonaki olongo wa oyi kotalisa biso ndenge nini il faut bayamba ye mpo mokonzi ya mboka, parce que nga moko mpe nasali synthèse ke na jeunesse na ye mingi tozokenda na avant. Toloba mpe vérité, tobombaki eza na mingi bayaki avant barapidité komona président bazwi ofale bazwa ti lelo mpe basali eloko maloba te. Mais président kocomprendre que vérité eyaka nde l'escalier, ascenseur ezalaki lokuta. Exactement. Et vérité oyo sikoyo nde l'escalier eza nde Joe Tshisekedi. Ozwi ntango na ekoki ntango yango mpo yango ekoki, parce que ezelaki maka ekoma na début ya début ya mandat po ke bavrai vrai bakontinue kosala, bafaux bango batika. Exactement. Là, je vais répondre na Tokei na yo, parce que nakoki bete eloko moko wana oyo nabengaka mingimingi po eza na groupe moko boye bino mpe bosoutenaka, du progrès, du progrès. Et c'est un peu la réponse wana okotela biso mpe dossier ya du progrès oyo na kati, parce que dernièrement tomonaki mwa mobulu moko elekaki kaka na nsima ba du progrès. Du progrès aza combattant to aza combattant te po akota na bozoba? Réponse epa na ye. Bon, je pense que pour ne pas aller dans la détail, hein, la connaissance, hein, en connaissance, on a la plateforme, eza plateforme, si je ne me trompe pas, hein, moi je bato ba kotenga correction, parce que moi j'en fais pas partie, hein, naza na propriété. Je pense que le eza eza groupe oyo esoutenaka chef de l'État, hein. Ya mwana moko mpe oyebi moto na bino mpe combattant. Bon, akokende na badétail mingi te parce que naza na information nango mingi te. Nakolingalinga kolobeli mpo oyo naza na précision nango, il n'est pas koloba na opinion boye amona azomaîtrise te. Na mwa connaissance wana ndenge réponse wana napesi. Nzoyo tokomi kotambola na mwa suka émission na biso. Toza parmi bacadre ya kilo oyo nga na kobenga po plateforme na yo eza kilo mpo na jeunesse. Na libéral pour la jeunesse, MLJ ainsi. MLJ ainsi. Mouvement libéral pour la libéral jeunesse. Pour la jeunesse. Toyolibere toyolibere jeunesse esika batiaka congolaise, place ezali bloqué. C'est ça. Jeunesse ezwa valeur nango, eza erépondre na badevoir nango. Moi, jeunesse congolais ezalaki trop distrait, ezalaki trop emballé, ezozisa vraiment valeur ya jeunesse congolaise. Donc c'est ça notre mission principale, hein. C'est parmi baobjectif, baobjectif correctionnel ya plateforme. Je pense que toye ko redonner valeur ya la jeunesse congolaise. Mais on est là pour se soutenir. Donc, on a la vraie valeur, quoi. L'anti-valeur, en tout cas, ezala susu na pourcentage te na mboka. Eloko lelo ezala tovanda na développement, ekosenga mingi jeunesse ezala très concentré, bazala solide. Solidarité wana ekomema biso liboso. Soki déjà solidarité eza te entre nous, jeunesse congolaise, moyen to persévérer eza te. Alors ezali na barégime ebele ezaki créer badivergence, ecréer badivergence wana entre nous les jeunes. Alors biso ebi stop na badivergence wana, ekende na vision ya chef de l'État. Donc ozosenga na unité nationale, surtout biso bajeune. Bajeune bazotindikaka bango, basalaka baservice na bango ya bakidnapping, ya bakuluna. Donc babuki wana tolimela yango, bazomanipuler jeunesse congolaise. Tozala barapport de part et d'autre, toyebi ete makambo wana tokostope yango. Alors peuple congolais ezala fatigue te ya kosoutenir mokonzi ya mboka. Apesaka biso toujours bainformation, biso tokopesa yango mpona mokonzi pour que tozala basolution immédiat. Donc bamama mpe bazolela mingi, bamama ebele ya Ngalema bazosenga, surtout ata luka bayebisinga mingi ke mama Denise Nyakeru azoleka te na Kaluka. Apesaki nga na proposition oyo nakoyena mama ye moko en image. D'ici là, nakokita na fondation mama face à face, nalakisa mama baréalité po eza mpe te capital mingi. Mama Denise, bato ebele bayebaka ye te. Oyo mama atravaillaka mingi, eza obe mosusu balakisanga na nzela, nga mo nayebi te, namonaka tv te. Ekosutiki boyemaka tongo mama Denise nakenda ebele songo hôpital mo baotonga koto hôpital ya mabanga wana, parce que oyeba te hôpital mo moderne mare azotonga. Donc aza motuayikala bilani ndenge moko na mibali. Donc je pense que mama Denise tozomoni kala te, tokoya na yo kosala mpe interview. Bana mboka bakomona, bana Kaluka bazolela, bayoki mama tongaka nini batiango. Eza nango justice te, eza propos ya mama, mais korappeler ye tokosala bien. Tokozala na BNT, fondation Denise Nyakeru Tshisekedi, pour que mama ezala malamu. Merci Joe Tshisekedi ya koyamba invitation na biso mokolo ya lelo. Émission kitoko oyo ezala mbala liboso, mbala suka te, parce que yo ezalaka na yo déjà pembe, motema pembe. Nayebi ke jeunesse vraiment ekoyi place ya malamu mpo makambo malamu kosalema. Vraiment, effectivement. Conclusion na yo po totika. En tout cas, mpona conclusion, asengi na Congo mobimba, surtout na Est, place oyo eza menacé, esengi bango bazala na kimia. Akima na bino ezosopana, ezodéranger chef de l'État alala akoki lisusu te. Pour votre information, mpona likambo Est, kolanda silence, bolanda silence na ye, azotravaille na cc d'ici mpe bazoécraser bacriminel wana. Nabengaka yango eza baguerre moko barbare oyo bazocombattre Est mpona bomengo na mboka, surtout opération funda traître, dénoncer traître, lancer wana peuple congolais, surtout na Est, badénonçaka batraître. Na lancer opération dénoncer traître, dénoncer monguna ya mboka, bango nde baoteka parti ya mboka. Eza bato tokobanda na bango, basanctionne. Nga naza appuye kutu demande ya VPN Jean Pierre Bemba ya la peine de mort, la traître. Oyo d'ici là bandeko na biso oyo basiezaki na assemblée bakokoto yango oke toyeba kokase biloko wana. Mwana mboka toyebi makambo nyonso oderange mboka, bapasi oyo tokotanga te, biso nyonso toyebi. Chef de l'État azotia bato oyo bakodefendre sikoyo peuple congolais. Chef de l'État asalaki tour ya Congo, ayebi baproblème na ye eza na Zaachimba, donc akodefendre yango. Baye bakoaccompagne biso, tokozala na kati, tokodefendre peuple congolais pour que tozwa solution ensemble. Mais na bokasi na biso nyonso, na unité na biso, nde kosenga ke Congo ezala libéré et puis baproblème ya Congo ezala résolu ensemble avec Dieu. Nayebi ete makambo oyo ekoleka na kimia nyonso. Merci mwana mboka Robert ndenge oyambi nga. Merci bayi mboka, bozalaki ebele liboso vraiment ya ba chaine YouTube na bino, bozalaki liboso na chaine na bino oyo bolingaka mingi ya television, bozalaki vraiment ebele ya kolanda biso na mwana mboka president ya mouvement liberal ya jeunesse yeyo Joe Tshisekedi a eclaircir nionso pembe ata eloko moko ekoti mwindu te. Boyoki souci ya mokonzi ya mboka, bomoni choix oyo mokonzi ya mboka a tenir mpe resultat na yango, mpe bomoni mosala nini oyo akosala. Tokosilisa emission boye te, bo continuer na mosala oyo Joe Tshisekedi aza kosala mpo na jeunesse. Tolanda. Bye. Eh, salut la famille, c'est Patrick Beckham. Biso nyonso tolanda Mapro. Bato nyonso bana posa ya ata magazine promotionnel. Bato bana posa basala bango bapib, basala mamutu, tolandaka Mapro ya Robert Kutinga ye moko. Esa biso bien Mapro, Mapro, biso tout tokotanga magazine wana et puis tokotya yango poids. Merci. Bino nyonso bolanda magazine Mapro Mag. Bino nyonso toza ensemble. Bana Kin, bana Congo, monde entier, en tout cas naza liboso na bino, nasengi na bino tout magazine na bino yango Mapro Mag, tout le monde bosabonne, bolanda yango. En tout cas biso bastar na bino toza.